Tozoloba wana abwaka kombo moko bato baza kidiba mais prêtre some biloko. Je reconnais. Novembre oyebi nani? Zanga Mobutu tako nayebaka ye moto atanga kombo ya rais na télévision. Ye na disque ayemba deya beton. Tant tozo répété beton deya yebaka. Donc aza na eloko yango yango soki abeti alinga mosaka. Sikoyo na profitaka soki abeti nga na komopropelisa na émission nyonso nasalaka mpo na koyebisa bato makambo kaboza na président nanga asalaka mpo ye alobaka nete oyoki pepe. Soki akutaki kipe memaki bandaka la famille luka nde yaki mayele asente mwana ya kipepe ya kipepe ya bino. Naza mokonzi, mwana nga kokende na bowumbu te. Kende vanda kote batiaka balio bavandaka wana. Nde avandi wana, apesi mpe komina nyonso Ngalema. Yango akomi na Ngalema a esclave amayele te. Tukolanga bengisi deleki ne Lingwalo. Tovandi na Selemba, baleki na ye premier semestre ya Kinshasa. Yango Lingwala Selemba mpo banda okende chasse kokanga banyama. Selemba premier semestre ya Kinshasa, yango oyo tovandi oki Lingwala eya cimetière. Solo. Ya François ezali ebele. Bango basala lelo, kosala yango eza mwa mpasi. Okokoka motema mpasi so ozosala yango, mais bamoko moko baza nakobanga na ntanga mpa na nga. Bomona kaka ndenge niye kaka makambo tu boye. Mais maladi akumisaka hôpital abikela ya fwala azwa komba Franco moko bakenda buka bambuma moko boye. Mona ntanga kombo na ngai te na kobetela na nsima. Amelaka, aliaka ebele koleka moningani. Moningani apesa ekomba Franco wana na ya fwala po François Franco na Kikongo ekomaka fwala. Avant na Ngiringiri aotanga na Kitambo mpo soki bakabulaki école catholique eyekaka neti deux, Saint Pierre, Saint Georges. Bato akote kuna tu batanga na Saint Georges. Yango bagéné mayele bakengo adondo tu batanga na Kitambo na bapère na biso na bafranco. Bato bakote oyo tu batanga na ba Saint Pierre, bagrand Calais. Bato bakote oyo tu bazona Kinshasa, babumbu batanga na Saint Pierre. Donc Lwambo ayaki extraterrestre. Mambo asala, c'est il est l'unique à son genre. Neti kosomba lupango ya liboso Madilu na marqueur. Madilu abelaka, abeli kobela ne esomisa lupango. Eza grave ya pasi mpo leader moko andimo asala eloko ya ndenge wana. Na biso eza tellement pasi. Faut avoir un cœur bling. Epai autoyemba mamu, autoyemba mamu, autoyemba bamario. Abeli mpena abisi Lwambo nga nzoto mobulu naye pano pre totyanga mwa poids. Abinga na kopesa mbongo ya traitement te. Kota na camion wana, amema ye, amemi mpe badignité to Mobutu. Moto bolingaka nzembo, bolinga azobela. Soki concert ozala te, mwa 3000, mwa 5000, mwa 10 000, mwa 8000, bakangisi yango neti ye moko. Soki talaka Lwambo akomi na porte, eza lokola mokulu atinga na kar. Soki akenanga pa te tenda ye, akenanga pa bato nde nyonso, akenanga pa bavie costo mari, akenanga pa bato ne tout, bakristian Tshisekedi, bato tu oyo ye asantaki baza na mwe baya molendo sakombi. Akenanga mpa bato tu ayebi ke bato baka na mwa baya na chicon. Soki nakozwa kombe sikoyo lombo ta bazwi yango tu bazongi palais. Madilu okokende nyambo bongo chauffeur na Madilu ate na kar baa bango de kabula. Madilu atanga tanga tanga neti ebimi ba 100 000, abi 50 000 yayo, 50 000 yanga, mais nazwi 1000 $ oyo napesi yo. Mela koka 49 oyo nakei nango mpa na nga. Bengela bacommissionnaire boya lobi tokende luka lupango. Neti lelo ko mbongo maison ya lupango grand maître bakei yelo basombi lupango ya marqueur wana oyo Madilu asomba ya liboso na vini. Asomba yango mpo souvenir ne yango naka loba yango trop souvenir na ye mpo na Lwambo. Madilu mbongo azwi mpo akoma sikoyo nasala carrière solo, azwango mpona kikanai moko bayaki nango ya clique na bango. Papa Lutumba moya alobeya te anotala Joski na Pepe Ndombi. Bango bakomisa Madilu na mbongo na seconde mpo abetaka concert ya mwana Lwambo na Poto. Aye na Kine, bapesa suspension, bapesa suspension. Producteur awuti Angola, yabi fo oke bana oke kebeta na Poto na Angola mpo moto apesa komba bana oke apesa courage basala na kombo Joski Kiambukuta. Abi non, fo tokende beta na Angola, mais baexige bino fo Madilu azala, Joski na Pepe Ndombe. Babi non, aa na suspension okende toke. Baki kuna, producteur esongo fo Madilu, baexige Madilu azala. Baso bongo te, botikala no contrat. Bazongi, producteur azongi siko Madilu, abi yaka toke. Bakenda Madilu, basi Madilu mambongo zwa bamusicien baya bobeta. Madilu soki azwi mbongo wana ya danger neti ba 300 000. Liboso na suspension ozwi ba 300 000. Bato bayebaka masolo te, baza na compte ba histoire. Bazwa yango faux te po Congolais abongisaka ekeko mingi. Mona obuki ekeko mosusu mosusu mona mosusu bazwa yango na faux côté. Eza ba isolo ya kala bato bayoka. Po ndenge a madilu makomaki ni madilu nde na mosaka na koyi mosaka ne mpo na mukulu. Ye mpe aza madilu akomi madilu nde na mbongo. Hotel alalaki ayoki nzoka orchestre moko ebetaka ba pot pourri ba nzembo ya bato. Alors babetaka oke nzembo oke jazz ndenge voix ne kamte ezozanga. Aye petit boya. Baye ba mbongo ya ticket na bango akipe bango ba mbongo seka azwa mise na kin abeyi na ba musiciens basali tournée ya Angola azwi neti ba lar moko neti ba tonne akaboli bato bamisala balukaka bapoto bakenda yango bamikili ye ayemba moko instrument makambo tout sale banini arrecruté musicien multi système Madilu azwa mbongo bongo mpo bape na suspension. Donc Veninja azwa lar bongo. Veninja. Grand prêtre. Ah, est-ce que na kilelo na ndenge ozala na kilelo. Et puis nabosani te Luambo ki phénomène ezwa makasi neti nini. Luambo asala makambo ebele bien. Luambo akenda Côte d'Ivoire choc star ba producteur akima bango. Balala na école na ba deuxième B, ba deuxième C. Parce que boko tako ke jazz bobeta kaka. C'est ba vie bozi na troisième A. Vie bozi. 4e C de fa o V de ba ba na 6e A, 6e 6e E. Balala na école producteur akima. Mais Luambo FC bango bokota no ke jazz. Bakoti baye na bango kini. Luambo abeta nzembo ya sida ba ministère oke jazz bana kini. Batela ya yo nga na bateli ya ngai sida eponi ekolo te mama ba papa eh. Sikoyo abengaki mene ya Victor et compagnie. Ntesa pa ya koyemba. Victor mte beta nzembo wana. Attends UNICEF epesi prix nango na studio Mangebi azwi apesi yango emene ya nazo mérite yango te. Po orchestre nde moto ebeta yango. Omota na ntango mama Ngebi, ente na comprendre que mama Ngebi akoti na Ratelesco. Ba 58 wana akoti déjà Ratelesco. Tie komi ba OZRT, tie komi ba RTNC. Mwasi kati ya mibali ebengi mpe camarade moko mwasi atya ye poids mama Kanzaku. Te ma poids elekaki makasi lelo akenda atika studio kombo mobimba. Pa tosalaka karibu studio mama Ngebi. Ese ba chroniqueuse na biso ya lelo bakotika kombo na place moko lelo tokanisaka bango. Parce que basala boulot na bango na ndenge moko. Et puis nga nalinga nayeba obetaka masolo ya bato ebele ya ba artiste ebele. Mais avant Ve Josky ya Daye, tomonaka mpe okendaka na Ve Josky, okendaka koyekola nini epai na ye, ayebisa yo nini, makambo nini oyo osola na ye. Paix à son âme, Ve Josky, Ve Josky, bato bayebi ana ntaki ya noko modogo. Abarambo? Ouais. Noko na ye. Eza nga neti nga mpe aleki na ngai nde kisala, kisala, kisala mpudi. Oyo babengaka VDK. Oyo ba, l'unique bassiste eloko na, na kozwile doublure te. Oyo abe, aloba, allo, papa, bana biso ozalaka malamu. Kasi otindela so moko, mpe aleki na. Makambo ebele oyo jazz natuna pa na ye. Ye moto ayebisanga ke Verckys akota na 63, Lutumba 61. Yango noki na olandela. Na Vieux Josky nakuta nabetaka masolo, mais namoni ye moko l'intéressé nakoti, nakuta ye coupé tolo pamba, azwa mopepe na ye, alia saucisson na ye. Ya pamba, oh, saucisson ya milangi na ye wana. Vieux ndenge, ah, petit mosaka, ah, petit obomaka nga, ndokumisa, kumisa nga, ndeka vieux des fois asala nga, nde bato ebele basalaka nga. Moi, nazalaka chance mpo ba leader tout babetaka malamu na nga na TV. Yango nabangaka ata kotanga bakombo ya bato ebele na makambo basalaka ya bien to mabe. Abi na ngai vieux, ngai natuna likambo ya ngai na papa oyemba ngo ndenge nini? Abi non, nayemba ngo nga moko tous les voix. Lombo asalaka ba solo vocal. Tout boyokaka wana. Likambo ya nga na papa bakoloba bakolembe nyonso ye mo. Lombo asalaka solo vocal wana. Oh papa nyonso Josky mo na cœur. Po na expliquer ki yo déjà ne bandeli ke Josky aye na ba patron orchestre. Ba papa chéri ba continuer yango. Na ba wera. Ba ligne wana. Ba ligne wana. Mais Luambo nani Josky ba Luambo na ba Tabu Ley ba ye pena na ba patron orchestre te. Bango ba pat, ba bandi na ba patron nzela moko na orchestre na bango. Admettons Mobutu azoya concert oyo ke azaki caporal. Est-ce que caporal na mbongo kabla ba, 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 ba musicien? Na kanko to beto sobi concert ba kanko ya caporal na kanko. Soki caporal ya kilelo to ya kala. Kala mais ba ba na mbongo te. Bazo beta ba bomboko ba kisombe ba banani ba na ba université ba yaka ba concert na bango. Po première licencié mongo nga mungala c'est jamais bomboko te. Boyete ba yaka ba concert na bango bazo tanga ba chic. Bapapa chéri soki baye na bana bapatron, basadam, bajino bokana, banani banani banani, baye na bana patron, bamukulunga wana baye na ye aza faiseur de patron. Soki abwaki yo, kombo etikali. Viada Bombola aloba na télévision, alobi ke basangisi biso na MLC, bazoluka nani aza na kombo mpo azala président fédéral ya capitale. Babi le grand saoudien, que ce soit la baisse ou Que ce soit la baisse ou du dollar, il est toujours, il est toujours présent. La hausse ou la baisse, il est toujours présent. Abi nazwa kombo wana mpona leki nanga papa chéri ya Viada Bomboli, Francis Kalombo Vechesco, kobenge solution mokolo Lumukamba, l'homme qui a osé. Hey! Ameki abeda chour, akoma ya batutu te tende maboko ban cousin na ye, propre cousin ne na ndeko papa chéri. Dozomona, donc eza aza nango. Patrick Bologna. Aza na eloko ako l'homme moderne costaud Mike. Azwi lisusu nani, surtout dédicace oyo embrouilla bato ebele, bajoueur ebele, l'homme qui est né avec un ballon dans ses pieds. Ah. Trésor Lwalwa, les poumons de l'équipe nationale. Yo tozoloba wana, abwaka kombo moko, bato bazaki diba, mais prêtre au sommet du Mont Blanc. Je reconnais. Novembre. Oyebi nani? Zanga Mobutu. Ta kombo wana nayebaka ye moto atanga kombo ya rais na télévision. Suka. Ye na disque ayemba deya béton. Tant tozo répété béton, deya beyembaka yango. Lelo toza na Faci Béton, donc aza na eloko yango na nzoto. Soki abeti alinga mosaka, sikoyo na profitaka. Soki abeti nga, nakomopropelisa yango na baémission nyonso nasalaka mpo na koyebisa bato makambo président nanga asalaka, mpo ye alobaka nete toyaki na lisolo ya Lwambo, babiloko. Tozalaki na ve na so Verkis, parce que Verkis, c'est pas makasi. Verkis te, nani, tozalaki na pe ya sonam. Makambo wana kitoko eleki bi te sa. Te, tozalaki na ve na biso nani. Ekoya. Okendaki rendre visite ntango. Joski Kiambukuta, moni cerveau na nga orappele nga avant ke ye. Merci cerveau na, merci cerveau. So toke boye nasomela miliki. Donc Josex abi na nga, nga nayemba bongo. Donc nzembo wana, likambo yanga na papa nyonso tunga moko, aza ndoki na champ, aza ebele, aspete nga masolo ebele ebele ebele. Toza na musicien moko cheke lola na OK Jazz, bogar neti John Poi, chef d'orchestre. À partir ya ye, malage akomaka mokonzi na OK Jazz. Tonaki bogar. Te, malage awa premier mutu bamusicien basalaka bakima oyo arépondre Lwambo boye, petit moko boye arépondre Lwambo. Lwambo abi lobi réunion, bakati na réunion olongola bokomi mpe yokomi yo kutu na nommé yo, anomaki grade mo makasi mpo voyage fa avant voyage fa tuna ye edelege na bagrade ya lutumba. Oyi mambo alobisaka Lwambo, malage de lungenu leka ministre. Oyi mambo alobisaka Lwambo, babeta neti na inter awa, maison inter en face nango, babara bato moins cher, ya boka moins cher. Lomba bisa bango mpo bomba mbongo bozanga te. So omemoni mbongo ndongo omela masanga, melaka na bar wana moins cher oyo awa te, awa okoka te. Ye soki arespectanga, azomela siko cheke lola chef d'orchestre petit musique eza, ezomela kuna, lizalaka kuna afunde pa Lwambo. Lomba ozofanda awa, ayebisi Lwambo mina na biso soki tomelaka pa ya moins cher mpo tobomba mbongo, toza bapatron neti yo te, mo tomela place ya cher eza te. Lomba lobi réunion di réunion, lobi na réunion bina nommé ambassadeur mo avant voyage na ndotunaka yo. L'histoire. Donc faut baleader mpe bakóma na eloko basanti non, oh, motu mo alobi eloko moko bien mpo na mouvement, totya ye poids mpo na mouvement. Bazangaka te, bato bazangaka te partout. Makambo wana tozalaka bongo. Soki nyonso eloko moko bien kosala ye, mona mosusu nyonso eza nango te, akomokota yango keto, bakomokende yango bongo, elaka mpe eza partout. S'il faut parler de Papa Wemba, Bakalagi Yakuba. Moi, suis démon na basu, ye mpe su démon. Ozwa mpe temps. Prêtre. Osolola. Abanangaka eloko moko, abanangaka eloko moko, abananga mosaka na telefone. Nakanga telefone, nga kanga maîtrise te, tiaki na maîtrise numéro ya telefone 049 17 17 17 17 4, olingi 17 17 4. Bakalagi Yakuba. Soki cerveau nangi kosinga te. Nyoko atemi. Ye phénomène, aza extraterrestre, aza hors norme, aza moloba neza te. Donc ata nalobi makambo nde nakokóma na genou nete atangi trop te, mais licencié docteur par état. Kaka bato avanda bino ayibaka mayele na bino, akomplika masolo. Balobi Zaiko ya bakisi langalanga vedi bayembi etikala ti lelo. Aza mystique. Balongo Zaiko bakende isifi, alobi ye moto apesi kombo isifi, Institut supérieur de formation des idoles. Aza compliqué, asangisi 5 avenue na quartier na ye, adekaka yango masimanimba oshe lokoloma kandakanda india ekomi Molokai ti ekomi idéologie. Aza phénomène. Ye moto aye na ra français tokataka soki lelo bokitisi bara ngai nabosana ngai kota Jack naza kota ya rasa ya Bob Marley. Ye moto aya na suki wana ra français bokatako. Papa Wemba aza phénomène. Apesa meeting ya sele. Neti sikoyo, ah bon, basuki oyo lelo c'est bon. Te, mabe ayeka na ra français te na bugi derrière. Ah, babuki. Ye moto aya nango bakati ye boye ntango ayaki na Renault R4, bakati ye suki na boye bugi. Ye moto aya nango. Ah, bakalade ya Kuba, nyoko ya tembe. Ah, bavi wana fo basalela bo bamonument mo ya propre place moto okende na musée pena. Sikoyo obi evoloko eloko asala succès fou mpo aza premier musicien azwa voiture na studio soki Parion, j'espère Parion studio mobe akayaki Parion. Evoloko azwa voiture Passat avant bapapa Wemba obule. Sikoyo mabe Evoloko succès akangi fou manda mwana Mobutu akraka mona Evoloko ayeluka Evoloko na yolo kokoko. Evoloko afongoli porte, oluka nani oyo? Evoloko abi aza te, abimaki mokolo mosusu mwana Mobutu ayele basoda akangi porte akoti akelani. Kasi ya kweyaka mpo na nini? Chroniqueur moto akwesa ye, moto ya bobenga bango banani ya la presse écrite, moto asisa succès. Evoloko aye kofilme abino omoni bamusicien poto bajoni ade bane bane bafilme yango, apesango mbongo. So opesinga mbongo, tosali bulo. Soki mbongo te, kende. Ntango ake akoseli, asali yango na corporation na bino, bayokani 5 ans, batanga okotanga nkombo Evoloko te, okotya disque nde na TV te, okobete na radio te. Yango alalaka, fo balobelako kaka, fo balobelako mutu. Yango Evoloko alalaka, akendaka poto, akimaka na poto fo banda otanga soki kombone te. C'est l'unique musicien na Congo abimisa nzembo moko na trois albums na Zaiko. Nzembo ebimi, nzembo bozongisi nzembo wana, bomisa album, bozongisi nzembo wana, bomisa album, bozongisi nzembo wana. Esa mpe succès koleka banzembo to botya na album wana. Nzembo wana Fievre Mondo babengi yango pétrole kirie mondo ti mondo fievre mondo. Me bayimi wana na nyoka longo likinga ya lengos na ye ya nyoka longo aza kaka epo azwa vocal namoneli yo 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 oh, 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 oh. Namoneli namoleli ye eh. Namoneli mondo na grâce ye namoleli ye azwa nyonso. Evoloko prêtre yaki nanu na succès bakoleka bapapa Wemba na Zaiko te. Evoloko ye mutu aya na bozi te, aye na bozi akota Zaiko. Omoni bulo tosalaka lelo awa ke maison mère, à part maison mère na pépinière nango mpe manzaka mankoi BCBG, à part BCBG ya papa chéri ape na pépinière nango bapipiu idée ya Zaiko te. Zaiko yaki trois orchestre bango biso tokango batongi nango ba dddd. Zaiko yaki trois orchestre na orchestre moko. Zaiko yaki casque bleu bevoloko babozi, casque vert babimi banyoka longo na Zaiko ya Zaiko. Basalaka yango mpwani mpona kolia bambongo, bapropagande facile na kokabula koke bato banginda. Soki kisomba yebetisa bango taso bapesi kota bimi okenda bimi ake na bino ake na biso na bebe soki moleka ye mpo bamoleka na kisombe. Ce sont les premières bapoliticien basali campagne na bafoto en couleur ya te nde badepute naso bafoto noir blanc ozobamba fufu na mira bato bango banda kokwea na avion vote kisombe ya komwisi ozobule. Sikoyo bakokabula bongo, mais Zaiko mpe eza Zaiko mpe ezali. Donc Evoloko aza mpe na makambo na asalasala, azwa kare liboso grand chanteur. Orchestre mo nde esalama na kina awa ebima te, ekabwanaka mokolo ya sortie officielle. Papa Wemba, Lita Bembo, Bozi, mokolo ya sortie officielle moko nango asente eleka moninga bitumba, orchestre ekufi ebeta pe te. Sikoyo nga nalinga natuna avant tokóma na mama ya Nioche, parce que ya Nioche mpe ayemba na baartiste. Grand chanteur. Lita Bembo. Ya Gabi. Comme Gabi mbote kutu nga nalinga natuna. Lita Bembo, ya Gabi libeki. Betana lisolo ya Chaka Kongo nani na Lita Bembo. Petit pire petit na ye, pire petit na ye, pire nde babengaka bureau devie. Chaka Kongo aza parmi bato babandi babiro po babiro ya liboso bayaki neti babiro ya lelo te. Babiro ya kala bayaki komene un de bayaki na port pa leader na bango, baza différent na babiro ya lelo. Bato baka pembeni na baartiste, artiste aye batelemi pembeni bavandi na ye. Ya kala, ya kala bayaki différent na oyo toza na bango lelo na baorchestre et tout. Ya kala bayaki na port. Nakende simple. Tabu Ley ayaki na vie Nico. Ndeko ya Vincent amemele ba mise ebele na kotuna ondie na mama mbili ya bele mta ya na ye. Funa tuna. Sœur Marie na vie Nico. Ndeko Tabu Ley. Luambo ayaki na Tita Chima. Ayaki na bando, ayaki borne, hein, amonaka lisu moko. Oyo Madilu ayemba, oyo Lutumba ayemba, mokolo na kokufa kake ekobeta e Tita Chimo lobela bato. Comme les Jean-Jean. Tita Chima, ayaki na bando. Lisu moko ekufa. Ye nde bureau ya Luambo. Ye azoya na ba musicien, hein? Po ba po Luambo azala na forme mille frères, hein? Tita Chima. Tabu Ley ayaki na Veniko. Okomona Verkis ayaki na Denewade. Ya Denewade ya mabe, ya leki ma, azali na ya bongo na mona te. Ye na ye, ye azobosana, ye azobosana ba orchestre, apanzi orchestre ba boti orchestre. Victoria ebotami na Denewade. Shock Star ebotami na Denewade. Langa Langa Star ebotami na Denewade. Ye ya bongo ba bureau kala. Baza ba bureau te non, président Makoso moko ebelaki na Barumbu, mais wana se ye déjà te. Baza ba bureau te, président Boro betaki lobi eza don te, bango bazo na port. Ngaso naki bureau ya misi ya port nde yango wana. Biso toza pe mwa ba demi bureau. Boulot ya presse mais mwa demi bureau. Nazo na port. Po masolo tout tozo beto oyo. Na libanda ba yaya baloba na mosaka ya nani? Surtout neti ba demi Na libanda bato batala ba émission na ngai kitoko, banokumisa nani? Papa chéri. Ah mosaka aza na mutu moko. Papa, ah papa chéri aza na mutu moko alobaka makasi. Ah mosaka ya JB Mpiana. Succès tozo ya pa nani? Biso toza toka lokola ba sango te. Osala makambo tu mbongo enoke na Italie pape. Boye te? Pasi ya sango. Ah donc il faut bata boye bazala ba orchestre. Est-ce que ba denoa de wana ba image wana est-ce que na OK nezwa, OK nezwa 13 musiciens na Viva. Obando on expliquer bango nini? Ozwa bipoli emeneya bato wana tout. Il était fort. Et puis écoute, bando bomba ba secret. Normalement Victor ezalaka ya bipoli. Parce que mta longwa muta liboso, mta mta leka pe na teva no, c'est ça ngo. Ye mta meme orchestre ba ke maki pa serre na bango, serre na bango nta kipaki bango ya régie des hommes, ta kipaki bango basaka loso, apesi bango lupango. Mais le roi ya kaka bon ebimi ya qu'est-ce? Ndenge empire mokolo esalamaka, Verkis asengi bango album. Pepe Kala azanga ba nzembo te. Vieux Papi te sala ba nzembo te. Mutu apesa ba première nzembo, pas Verkis. C'est vieux, vieux, c'est vieux, c'est vieux, vieux na soki tambo José Dilu. Ba nzembo nini apesa foyoka. Banizi ye, eh, nizi yo, oh, oh, oh. Elanga na ngai ye, yo, batelaka. Na ba vava ye, motema na nga pasi. Soki obebisi ye, nga na memi ngambo. Na bolingo ya nga na ye, mama na bana, osuka lango. Et puis ba ténor, moto asala ngo mingi papi texte te. La plupart ba ténor ba nzembo wana likinga. Pepe kana komo sentir, oh! Ténor, c'est un ya papi texte. Likinga, eh, azosala ténor. Et ko créer moi mal à l'aise na mouvement. Yango akangaki likinga ke tike na Zaiko. Abino kalonga zalawa. Yango muko bakangaki likinga ole Zaiko yembele muta yembele ke Pepe Kale. Nakozala likinga nanga nakozala na pali basepeli. Bo muta bo bozangi vraiment. Donc bango bazalaki na ba technique na bango, ba makambo na Ba misaka na lelo bakokani te. Papa mba 5 ans meilleur chanteur, meilleur vedette, meilleur disque, meilleur marié, meilleur. Matika ka matonge aye na Renault 4 na ba soko na kitambo sima matenta kitambo bazo répéter na ping pong. Mira mukuse bana mamelo bazo mona ye. Fabrice akende répéter na campagne te ne pas na bango. Bina fila ko répéter na campagne te. Ata Gez Mariwe. Ba ba bokulu ba okende kutu ba be mener orchestre mobimba. Bake pe mene ya. Ya bango elekaki. Bata sima male makaba Burkina Faso bakendaka komona ba vieux Roxy Chipaka. Ya ba nzembo nango ezosila te, ezosila eza na période te. Ya lelo bakokende, babongeli avant. Bakokende te. Okuti Fabrice na petit na ngai nalingaki trop ayembaka. Na accompagné te na lupango ba accompagné te na taso na Selembao. Babali bazala pena ke, mawa e, Bon, mawa ata na e. ndenge lelo, est-ce que Jiba okepa ba Oh, fika mais si basala ngo, ba mokulu bazu na bien, ti lelo. Makambo wana osala na 14 ans, osala ngo. Baleki baya na biso, baleki na biso basi ba oyo bakoli, balamba bazu na liyo to. Basi basalaki yango, mais bele baleki na liyo to te. Ya bazo bebisa biloko na pala, olamba madeso abwaki mai, ntango atokisi abwaki mai. Ntango osisa asala soso abakisi mai, madeso guna yango, supu guna yango. To yango ngo noko bolambaka, mais nazoya na Thomson nanga, po leki ozolamba mabe. Bazwi ba cours te. Ba mukulu basali ba cours. Papa chéri na ba wera ba okende concert à lever les doigts viva. Ti lelo papa chéri obeta so lever les doigts viva. Bazokende basombi lipa makolo, basombi lipa na mwamba na ba grand nanga. Na mama poto. Ole bakende tout droit prince ba rêver bango ba koti na cimetière. Yala makasi no bana lipa na mwamba na coin cimetière, aussi ça na porte. Soko sisi te tali yo. Bobona ka kuna ke bazoyemba ba lever les rideaux. Lelo kesi ndenge beta lever les rideaux. Tokena bina fila ko beta lever les rideaux lelo. Gaz Mawete akoninga vilevele lelo inonsi bia kobeta levele lelo lelo te bon tala pe grandeur artiste nini oyo kasi nazobetelo te me bango basala yango yango esala bango bamukulu wenge bango basala bato bakosala yango te bakosala yango te wenge se ezwa mama na problème wenge ancienne formule baki na moto moko bwaki religion koyi bisu te apesa bango babizu mokolo asalaki apesa bango bizu ya bobila da bobila da pa poni bizu boke pa bizu te apesa bango babizu na bakangi bizu te aye na conseil bomonaka vedete akiti bage eza susu te batala bakosala angai bakosala makambo yango basali te grand na ngai alobi na ngai baa na kati ya car bauti conseil na ipene na kati ya selembao na balider na soki baprete ya lelo ebele ya wenge basala kalki nde bakokitela na molar bakima mbongo ya tike te bakanga masela sapato ya lelo baza nango masolo yango bete bamisele oyo baza na bango nango te bakaka 2 minutes mwasi mwa belgique akomilai ngai mwasi mwa france azali eh, eh. nazwaka code nazwa doki baza nango na masolo ya miziki te yango moni baleka kaka te mpo aza mpe na masolo oyo te baza na masolo te ntesa d'alliance moto ayemba muzi mbadilu ya mbula premier musicien na congo neti jube papa chéri na wera baye koluka yo ezalaka te bakoti sokese tabule na lwambo baye balandi na kitambo afuta pa maître charlot na ndako na yaki na bakiti te salon yaki vide masta ne bakanga ma porte vieux gento moto ayaki na biloko ya ndako pauvre vieux gento so vieux gento yaki mosala apeteke atikeleke fungola azwaka photo ne na ndako atiango na photo na ndako na photo na photo ne na ndako ya vieux gento alongoli ya vieux gento wana tibo so bajoski bote moko lokola ya bonga amela bamai akota batoilette 17 heures alongola photo 17 heures soki olopala ye 17 photo eyaka bo 6 heures photo babangaki mabe balwambo boke bosolo mais si bango silikila lwambo vi osala foto balaka tu pesaka ye nzoka asilisaka photo tala babisani bala masolo te asi lwambo na oya pa na yo tabule na oke pano te tabule pwani ya bino oza na leki na nga kese diambo nga nake epa na ye force bazoyemba kere batie madilu na kati kere ebebaka kaka obie abokoyemba danger obie josika abokoyemba danger lomba biso bobomlanga okese koyoka na bino te ndenge nini bakere ezobonga te bakoseli madilu bango mibale babi ministère mpire oya na yawa soki madilu mama lomba abengi makoso makoso yo moto epo makoso moto akala madilu makoso mwana akenda poto papa sheri amema na poto ye moto akala madilu ta ministère na mpire oyelanga mpo makosa wuta bakosakosa na bavie miki wakana bavie vie lokomba na poto ye bakoselaka madilu makambo ah. oyemba madilu amina biso petit carli tona malade basisa biso fier toya na bajoski na batesta boye na libanda miziki ebanda bozoka bavoi na bino tu ya bavoi na bino tu ya danger na bango dega na cha so ofongoli porte baka na bango bino mbe na cha bazomba bavoi na bino tu ya danger Miziki, ah, Carlito akorja pauvre Mombaya, docteur atonique solfa. ande mona basu ba ba grand maestro basuziki ase ya ba grand docteur atonique solfa. Donc classe ya musique ya suka. Carlito akorja ye. Na studio habité oyo oh, oti très bien makasi na voix nanga. Chango. Atali opuye. Chanteur Carlito la. Atuni so atanga baseka bekola ya lingwala. Tokosololaka ya le tokata na le topesa tuposa quoi. Biloko ebe eumelaka te. Grand chanteur. Grand chanteur. Mais soki omoni bavantage bamukulu ayemba na bamukulu ayemba nikide na bamukulu na poto faut kasoka place tierce mukulu na ténor. Mais je crois prochainement tobeta mpe lisolo ezalaki na génération moko na kitambo na ngembo esalaka olela makambo ya ngembo eza première commune na makambo ebele meme na osala bato ya maboma bato ya maboma na congo bayebana na succès liboso bato ya maboma kitambo akwati osongo bayemba eri e osongo chaya moto aliboma te ale moto abien te okasi osongo kasi patron moto aliboma te elamba moto aliboma esalaka succès mais yango mpe bien te okali moto na abambeli bango moto aliboma ata rouge rouge tala rouge rouge yango mona epasuka koto koto eza nango te mais elamba rouge rouge ngopo akufa elamba ezwi succès nani akufaki moto aboma alataka rouge rouge alaka mais tala rouge rouge yango meme na seke baboye ekota akwati moto aliboma osongo moto aliboma ambuta bilengu wazola diaya ye wazola yukuta moto abile moto aliboma aki maçon azwa liboma na kimaçon aki na ndako na mokie solo ti brique ngo azwa nsima atongi yango ndako yango eki moke me komai na 800 salon 54 chambre 900 couloir ti ekweya moto ya bilengu arriba jo saki sakul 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 e mama yes empire mpo saki eye na wenge mais sakul moto ya liboma face nanga mpa nasalaki oyo napesa cellulaire adamisio. Yaki soki azwi, alambi kafe ebele, ameli mai, atiki kafe etondi na nzungu, azwi madeso, atokisi yango na kafe wana, azolia, azogangela bino: "Oyo adite alali nzala, adamsio." Nasala cri à partir, napesa en cellulaire, bata maboma na maboma. Mais Kitambo, mais Kitambo ozwi honneur. Moto apesa so kilo na valeur eyaki Boyimbo, Pascal Boyimbo. Abotolaka roi Bodo epe, kobotola roi epe eyaki kobotola ede ya bokonzi. Yango alembaka bakunde na cimetière ya Kitambo. Pascal Boyimbo, ye moto apesa susu kilo na Ngalema na Kisha nani Ngalema yaya. Ah, leki nani komba, leki ekoya oyo adécouvrir Kinshasa, Kipe Pierre. Ah, tout cerveau nanga à part miniki wasu na dollar. Kipe Pierre, moto adécouvrir Kinshasa. Kinshasa oyo tubaka no, moto adécouvrir Kipe Pierre. Leki ne Kinshasa ndako bota te, bonoko te, bonoko te. Motu moko molai abimaka, viondoko te, motu moko bilai abimaka comme leki Kinshasa abota te, aki mystère. Leki na bota te, moto abota Kipe Pierre, anovanda na Chanik. Nde to babengani, babengani, balingi baboma chef ya roi. Soki baroi Makoko, so banani ya Brazzaville akufaka, sera mokonzi so akufi, fo bakunde 10 personnes. Nde yakimaka na leki na baleki na ya ye, bakomomema roi Kipe Pierre. Roi Kipe Pierre so akutaki Kipe memaki bandaka la famille Luka. Nde yaki mayele asente mwana ya Kipe Pierre. Kipe Pierre bino, naza mokonzi, mwana nga kokende na bowumbu te, kende vandaka kote batiaka balio, bavandaka wana. Nde avandi wana, apesi mpe komene nyonso Ngalema. Yango akomi na Ngalema a esclave te, amayele te. Soki olonga abengisi de leki ne Lingwala, tovandi na Selemba, baleki na ye. Premier cimetière ya Kinshasa yango Lingwala. Selemba mpa banda okende chasse, kokanga banyama. Selemba, premier cimetière ya Kinshasa yango oyo tovandi oki Lingwala, eya cimetière. Mpo oyokaka Kalina, Kalina bobelelaka Kalina azalaki sergent, adjudant ou sergent, alalaka na pongi okengela ngubu, amela ye. Kalina na boyokaka gombe ngulu anova na palais, akufa na palais na nation, bamela ye wana ngubu likolo ya bapongi. Ezalaka namona compagnie mona bakongo bongo 15 batravaille, balalaka nzoka mama Safu alekaka na manioko. So ale Safu yaka Fernegande, soki aleki 15 ba batravaille, mundele abengi mama Dingo, bomulaka compagnie lenga mpe na komeka. Mundele ntango ameki, bapesi mpena kota Fernega makasi, yalala une semaine, achangeaka baposition. Je crois on est presque à la fin de cette émission. Alala ni mindela. Par rapport ya oyo soki alala ye position. Nalobi sikoyo ngai nalinga nayeba histoire ya ve. Moi la vie jeunesse alobi na nga naza na 200 ans, nakoyeba makambo boye te. Neti ya ve. Vie jeunesse na Canada. Ya ve Bumba. Mowaso ye asalaka eloko moko, abeta un coup une flamme. Léopard epoli Mobutu, basoli na Mobutu, abina kolakisa bango. C'est vrai, tene Vidinique, Vidinique na kanda police station, bakanisaka coopéra topolaka polaka po Léopard bateti baza na pays oyo kala la teti. Léopard, Brésil ebimi champion du monde, Pelé meilleur joueur du monde. Mobutu abengisi bango mpo Mobutu asalaka makambo mpo Kongo eyebana. Ndenge abengisaka komba leni na Vraiment nawa, abengisa mpe Brésil champion du monde, bayebi etako contre Léopard. Kala la paleki na radio, abi napesi mwasi na nga na de bana, soki Pele yo gane équipe na ngai. Abangi nde ba 8 à 0, ba 10 à 0, tozwa te, bagana mpe 2 0. Kala na ti debi Mobutu kanda, équipe epoli, asolo na général Bumba, abi lakisa bango. Bumba na entraîner Vidinique na bato kota kota bajoueur, alati tenue, ati ballonnette awa, sengla pembe, cross cross, marche te banda gare centrale ti peine na nsima na bacommando liboso. Général ye moko, chef d'état major général Bumba Mowaso, ile zwa ye boma ye. Sikoyo botala bato balekala, bagrand joueur na bakakoko, bakakoko, bakembo, basala mpe neti onimi tapisa entraînement chaque jour po ezala danger te. Liboso donc neti bazwi, atala Mobutu aki mystique, Mobutu aki mystique. Oyo ve moko bayebisinga bi Kisasa, il faut démocratie elongwa, tozongaka na dictature mpo bato ebele apparemment bamesa na dictature mpo tozala bien. Démocratie, motu to akomi na bazele wana kaka bavie kaka nde balobaka. Nga mpe naseka makasi. Wana ntina nga monoko na nga na chambre politique, nakimaka kimaka ngo yaka terrain moko. Blanchard Mosaka, on va finir cette émission. Nayebi ke mwana ta papa alingi mwana mingi, me mwa fimbo mpe ezalaka. Nabi awa biso ozwi promotion ya suka, oskimi classe, bamemi so brique aya ezalaka te. Omona esila, omona te makambo ebeba beba. Biso okoli bakopa papa ezalaki, bambeto ya papa, bakiti ya papa ezalaki. Papa aki na mwa valeur, papa alia biloko, mona bana te. So bole pondu ya ye, mona batie likabu pembeni. Ya lelo ekoma ndenge moko. Ya lelo kuta ekoma mwana moto ya mwasi, moto ayaka na biloko ya kolia, yo mobali oyaka no na rien. So yango gang na oleki no, bayebi yo nde bima, yo oumeli abima. Surtout elo mo oloba awa na kati ya émission, ntango tozosolo, olobi eza na basere mosu ekozala. Alambi na ye damas, mais omona papa aye na mosuni mosusu. Oyebi ke na Kisasa esala momonake mwasi alambi to mama alambi, momona papa ayaki na damas ne mo boye na sachet, ke genre ke eloko neti oyo eleki gu koleka wana. Père moko kwado na kitambo, ye nde mwamba, eloko ti batilaki abakisaka mwamba neti so alingaka nguba nini, obi azalaka nguba kala, ye atelami madeso moko na toso bosokolisa ye nde mwamba, atiaka mwamba nde moko neti oh yebisaka mama asombaka yango, atiaka mwamba ti mpe ayaki kwado. Mais siko père aleki na so moto ayaki kobata record ya bamakambo na vie na masa ne vie mabisi. Père aleki na biso akufa, alambi soso, bakamani baboya okende, atima ya fufu, soki etoki baokete, abakisaka mai, soki mai etoki abakisi su mai mosusu, ntango bakete asukisi bango, atie swemi likolo, azwi kantine, atie mai yango, akesokola nango 15 heures, moi makasi, bamasa babaya bakenda, akelave nango, abina ayalali, azoka nzoto ne amwa neti amoni, abi na douche, namoni neti mwa bien te na douche, abi lobi akangi porte bakasi, atima ya fufu, aso na ndako. Soki vie mabisi nde vie mabisi nde abeta baprise, aki na mbwa ne mwa ateka yango na kitambo, bato bayebi lisola mbwa vie mabisi atekaka mbongo, mbwa asombaki mbwango méchant, amelisaki badiamba, mbwa aleki méchant, so fongoli porte, alakisaki kitambo, mema baveni to ya kitambo, asplikaki ko banana oyo kivi, soki ozingi oya obimi, mbwa bayokaka, atika ye mpe bakuta babanana, mbwa ya sikoyo akomi na libanda chez ya vanda, ateka mbwa, bato balula mbwana, mbwana bato basomba ye, moko ofungola porte, azongi vie mabisi. Sikoyo fo ya mais vieux obike mbwana méchant, mais akimi vieux oyo neti ye abi lipasa na ye, somba ye, soki vieux mais ye abi te, oyo lipasa na ye, somba ye, somba. Donc ateka mwa ata 20 fois, jour mosusu libaba atekela mpe mwa nzoka mpe aliaka mbwa, ayele likolo abi mbwa agu, babunda babama na baga kope ekufi. Bima biso bakuti mbwa nde na mbwa mosusu bakangami, basala couple, tala bato mamelo babimi 12, bana mamelo babimi yoko, bana papa soni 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 soki papa moni bana bambwa bakangami boye, soni bana plein via via mabisa oya parce que ndenge mbwa asala te, nga mpe nalingaka botika zwa rasa na besoin rasa mbwa mosusu, botika zwa, botika bango na besoin rasa mbwa te, mabisa fe sikoyo batekaki lupango, mare ne atuni bana ne: bon, mbongo ya papa na bino yango oyo, bopréféré asomba lupango wapi? Oyo bane non, atinda na biso mibale na France, nsima oyo etikala pere adébrouille. Yoko mare avi mabisi, ah mabisi ala libanda, ah mwana mabisi ala libanda, tokatana lelo, pardon, toseki trop mpona lelo. Mpona lelo makala, en fait tosuki wana. Chaque émission fona na baplan yo olingaka baboka mingi bamasolo akala. Masolo boye po efungola, taka neti tolamusi eloko ya lion awa, ndeke wana aka likolo ya lion moni neti. Et puis l'animal le plus paresseux du monde, nano achassa te, nano alanda nyama te, aboma ye kaka yango. Nzambe adota force na ye physique pa mwasi na ye mpe baza force moko. Donc l'unique nyama, so okutani na mwasi, okutani na léopard, okutani na léopard, léopard osala baventure, léopard akokoka te, tigre osala baventure, tigresse akokoka te. Mais soki okutani na lion, makambo lion akobetelo ndenge mpe akobetelo bamakasi moko, parce mobali aza paresseux, soki akangi eloko alembaka yango. Moni totem na bascout batalaka, bapesaka totem selon bongo. Moni président Mzee, ntango azwaki kaka Congo, esili nango. Mais Mobutu, ntango azwaki pays, bamakambo ebele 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 ebele, mpo ayaki na totem ya léopard, ye na totem ya lion. Mais tozonga mpe na léopard. Ah, mais oui, mais totem, topesi batotem nango nde bayalaki. Symbole ya mboka. Bokokani match mo bolembi na bino léopard lion, mais léopard omoni te, lion Cameroun baorganize eloko bazwi na bango yango te, bamonaka normal. Oyo Abubakar atiaki wibi bonda, bokokani na ndaye te. Donc sikoyo fo oexplikaka mpe bato nyamo na Xaveri. Xaveri eza tobenga bono, obenga ngo scout kala, papa oyo bakutanaka na DV Mwanda mpo bazwa idée zaiko na scout ti baki na scout kala. Donc nyama awumelaka na monde koleka banyama tu baaka de awumelaka na monde koleka banyama tu baaka de ko bana ngando kaka te, bango babetaka au-delà de siècle. Ngando moki nazwa asalaki siècle te, auta okufa kala te, et puis batya bango pai mo babomanaka te. C'est parce que à partir ya koba nde tozwaki idée ya kosukisa bacommissionnaire na Congo. Nga saka proverbe wana mpo na mboka bakoba, locataire alaka te, commissionnaire mpe alaka te, moto na ndako na eboye te. Bavandaka pai mona, azo batiaka bango pai mo, babomanaka te. Ko babetaka siècle, ziki kuta aleki nde banyama tu na wume, alekaka siècle. Banyama tu badira na bango ya ba 40 ans, neti ba lion 20, 30, soki alekaka 40 te. Fo nyama nde na mokili na asala une semaine te, akufi. Ngungi nana asala une semaine te, banda basala ye. Tintin. Et puis Nzambe asala grâce moko, ngungi soki abendi yo makila, aza na mode ya transmission te. Soki ngungi ana transmettre makila, mbe bamaladi basida, mbe bato bakufa. Et puis tolobela sida, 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 sida. Eyaki na maladi moko soki na Kisangani, papova, eleki sida, esalaka 4 jours. Le roi Lazare. Toria, mutu na mutu. Avec le temps, quoi. Je crois, nous aurons le temps de beaucoup parler, d'expliquer des choses. Bon, ben, faisant un temps, Zana. Oui, c'est très important. Totikali mingi te. Soki toyeke ebele mpe natala bemiso mpe boye. Alors natalaka yango te, seke ondie toza mwa mingi te. Te, vous ebele te, vous ebele te, c'est très important. Je crois qu'on va se séparer là. Nga aza ebembe oyo bokunda lelo mpo bolela yango lobi. Proverbe phare na nga, proverbe ya vie na nga yango wana. Naza ebembe oyo bozokunda lelo mpo bolela yango lobi. Na s'expliquer. Naza moto oyo bozo négliger nga neti lelo mpo bo regretter nga lobi. Ebembe oyo bokunda lelo, ta bokundi nga bobomisa mai ya miso, badie bolatika balinete ya mwindu. Mais mokolo bokoma soki likambo esengi nga, bokomoki, ah, mosaka, tosalaki neti. Kasi ve beaucoup la loba, on veut beaucoup le sikola loba, ntango ayembelaka Kester Emeneya. Donc, ntango moto akufaka, je crois partie wana nde selon compréhension nanga, ntango moto akufaka, bato ya libanda bayaka balobi, omona ba- Ah, ebembe esilaka mpa bapaya. Ok. Nga na bakisi na prophète vie beaucoup la senga nga pesa na pesa ye oyo biloko aza te na koloba yango. Oyo esala esalaka mpe bien, eza kilo trop. Bapesa elongi mbote, batonga mokongo. Bato ebele boni mosaka, sa fo moto elingaki ete esalama. Wana cadeau napesa papa. Etikala nango libela. Yango nabaki soki ozoti mwana académie Juliette kozela makila te. Mais pas moto komona makila. Et puis mwana ekoka mwana académie. Soki tiango Juliette mwana makila te. Ekeko mwana académie ata ti libongo na poche. Ese mobola kota nde asenge mbongo. Jamais. Omoni ke nazaka nanu. Naza nanu. Tosisa na yo tellement tozalaki trop na kikala, tosali rétrospectif oyo permettre bato ebele ba comprendre. Je crois ba vieux loup oyo balandi biso sikoyo, ils sont satisfaits, ba bi waouh, mosaka azongisi biso lisusu na Ya Jonas Mbesi ndako bomaka na Canada, azopanza ba émission nanga. Ah, nasepeli mpe na masa nanga Sankara de Kunta. Ba TikTok mona osala sala na pale soki nabwaki ele mona panzi yango esanga goût. C'est ça qu'on appelle l'amitié. Célibataire. Esimba nango ya prêtre esimba motu na ngai. Soki aza célibataire, c'est que prêtre ba célibataire. Te abi prêtre na bango azali. Te nga azolinga nde nga na bana compte ya biso ba porte parole. Ah, ok. Nalingaki mingi motu na nga taka bokasanga so nalobi azwanga panzi yango. Esanga Félix goût. Wazekwa pe apparemment. Ouais, ya na nga. Ah, asengi pe genre sa façon de parler. Abi Jos na Jesak Baro ozonga na bango, hein. Nga kutu mpo na Jos na kamwe te mpo si nasolola nango. Esali nga plaisir, namonaki considération, nalelaki yaya na nga mokolo yango makasi. Ekomaki na internet, bato Jos azonga, zonga, zonga, zonga. Ntango nabengi ve tosolola bi yo na questionnaire, na questionnaire, na questionnaire wana omoni nini? Ngai bino président, omoni bato tu bazalaka na mwa kidemi na bango. Papa chéri azalaki na lempela na ye. Wera azalaki na ferre na ye. Vieux pa mon frère azalaki na fali na ye. Bato tu bazalaka na mwa kibango, après bango yaka motu moko. Omona ba réel bazalaki na Cristiano na bango. Mais pa Barcelone bazalaki na mwa Messi na bango. Oso bongo ba joueur alobaka. Yo eza Jos Diena. Bel homme, bon chanteur, respect, respecté. Azaka respect na bato tu, arespectaka bato tu bien, ayembaka bien makasi, faut ozala na ye. Mais ba papa ba na ba bana liboso. Boye te, la plupart bana liboso bazwaka ba kombo ba papa te. Po bana liboso Wani ratate. Ah. Ozwaka kombo pe. Ah. La plupart pe ya bana liboso, ba, bana ya bana liboso bazwaka ba kombo ba koko na bango. Oyebi tina? Mais kuta bana liboso mingi ba piakere te. Osente ko kimi na ba classe. Bongo opesa kombo na maternité, ba kofingo te. Yo ya kaka mema no mwana soki nga lala bébé, si mokanisi ndenge babakisa mibale. Mais kombo mingi fo ya koko na bino. Po mta bimisaki mwana maternité. Yo ta boko lelo lifatu. Boko yo na kombo noni. Oba nini no? Nalinga kombo ya bolongo ya Benjamin. Moi, ba, so bimba bita. Poko tonga soki elongi na misapi ekomi na monoko seke mati grade, soki kochola soki. Kochola soki eza misapi yaka mwa bien. Mais soki mia. Ekomi très dangereux. Eh, emati grade, eloko docteur ningisi mutu devant mutu malade ta chibo. Chibo, eh, faux signe. Mabe abakisa matabisi na mabeta maboko. Acha solo. Vous constatez nini fait? Docteur Anissa Moutou devant mutu malade, il y a faux signe. Il y a faux signe. Alors, je crois qu'on va séparer. Avec vous, on a tout parlé, je crois, euh, prochainement. Nous aurons encore le temps de beaucoup parler. On a ce que prochainement, ce que tu solo là, ils en ont bateau, puis bah ça la succès. Un mois na Ils en ont bateau, bah ça la succès na ngembo oyo eningisa pe ma wenge. Mais lelo pe na moni. Bekokota. Te Robert. Ah te orchestre oyo ekobeta eh, le neti euh, tradition Babylone. Tradition Babylone na concours moi bimaka premier. Mm. Euh, Wenga bimi deuxième Embo Wasa baloko akanza ebimaka troisième. Oui, tradition Babylone. la jeune oyo. Pas Pascal Kusangila wuta. Eh, eza na jeune oyo asalaki bamusicien mpe ebele bauta epa na ye asala succès wenge mo mpe comprena succès na ye te veraja te nani na kitambo eh, na kitambo euh, réfléchir kitambo orchestre na kitambo mm. tanga kombo ne nakoyeba explication nakoyebeta na explication oyebeta na explication ah, ouais. te nayebi ke prochainement nde asalaki orchestre aza mpena asala succès ya kosakana te taka ya beta sadam azalaki omona azwi ye akeki babeta na présidence wana ya kosakana te na bayoto mbunda bato basala succès mbunda to orchestre typique orchestre pena bango bazalaki tu na kati bazwaka kuba molangi yango na batie na poche babina te molangi na poche levie moto abimisa yango levie mavuzi wana ya medini ye ye moto abimisa mm. technique atya molangi na poche aobina euh, na orchestre na kitambo oh, nayebi te mais sosoliso evandaki siège na kitambo mpo garde corps na bango eve bingema bingema sosoliso sosoliso basali ba stratégie tout omona oyo kobetala bakupe kobuka bamire bani bani nzambe asalaki bango grâce moko un peu particulier mpo balaki mpo balaki congolais balaki trois leaders na trois leaders moko congolais awa moko congolais brazzaville moko angolais eyaki kaka bongo balaki matadi libwana kitoko mario moto abandi kokanga suki na bamusicien atiaka bamaikin mario angolais loko masengo autrement dit jeskin lipasa na tokufaka te na kitambo ya malata mama malata loko brazzavillois et puis sakoul sinatra nde mwana bandal congolais mukongo ntango mobutu oli abengisa ok jazz toi frisa na anniversaire ya mama ya mwasi na ye abengisaka bango yango bakwesi mobutu lwambo na tabule basepela te bakweselaka bango bozwa mbongo botya na banque bofutaka bamusicien babeti concert barefoule bango na l'état mpo kesi ti basuspendaki bango ti okesi ekufa bongo donc okesi na kitambo vie moko ya kosala orchestre na ye na kitambo na équateur wana esalaka nzembo esali succès esili mais orchestre na kitambo nayebi traction babylone nayebi le kerta pa suzuki luzubu auta euh, orchestre ba suzuki le kerta biso banzembo ebele ayemba na latino toyeba yango deya na kitambo euh, ayemba mpe na vere au temple banzembo soki ya vere au temple euh, ongina so ongina so papa elpazo na manu oyo abeta accompagnement na mololo mandutila bauta na ongina so na ba vieux Ezei eh, Ezei celui na bango père ya Pecho Admeti ayembaki azalaki na maison mère na poto petit moi meti mikolo boye basali mpe clip na wera na poto père ne Ezai ye mpe kisoliste ba mandu na ongina mais nani orchestre mona kitambo ah te orchestre na kitambo te émission nasali napesi bato tumbo te nabona ntanga ata komba motu bato tu 09 98 12 37 12 numéro nanga telema nalobi ebele nabo kopesa bato tumbu alingaka ngai apesa bango mbote merci kaka na eloko basalaki biso na concert ya saint valentin tokomi na bango ti 4 heures première fois bakoma 4 heures bakomi na biso bacongolais bakoma 4 heures na musique tokomi na bango ensemble bravo na papa chéri merci à tout le monde abonnez-vous massivement dans notre chaîne Congo officielle télévision merci à Clovis Anfipa euh, merci à Madoune qui m'a accompagné merci à toi Rémi Bonteke euh, l'homme géant et puis euh, sans oublier Guilain Fimpa en famille na nga famille na nga na moko ya docteur na Londres famille na nga baya Eli bapapi baya Vicky na France famille na nga nga nazofanda na ndako mona veli soki ya na soki ve mufaki aza na internet moto azoya kolalisa biso kotika biso na bachiki ya eli fimpa leki aya viki fimpa yaya na papi fimpa na kwa mutu na likolo kota baselo mutu mosi akomema na prince wa famille na ngai papa na bango. Pasteur adjoint na francophone, masalaka na ba régie des autres accompagnement minene, mais pasteur adjoint bana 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 pasteur bakuti via lunette sape po ave viki fimpa ye mutu alakisa sondo ba repassaka ya repassaka patola bani na kati. Donc po koma po sisa azwa deuxième ponte, okokende nga boye na sisi ponte te arepassaka ya viki fimpa. Donc ba mpenza vie pena soka beti mbenza etelemi nzinzi fa kusomo banzinzi aleki akatani soka tuti yango akatani vient le danger chemise nzoka chemise sa mbenza alataka te ya viki film à partir nasalaka proverbe ya pantalon elamba moko mbenza okoya nango moko makasi na korepasse na kosokola. Je vous salue, au revoir. Hey. Congoli solo.